bonsoir bonsoir pokwa malamu butu malamu na bandako bisika nyonso tozwami jespere na kimia ya nkolo eakompagnyaki biso na journée ya lelo e na pokwa lelo tolingi tolobela lisusu likambo oyo biso nyonso toza kolanda eza kosepasser entre nos 2ux surs noela e nenea en toukas eza sujet oyo moto nyonso akoyebana kotire ata conseil to leson ya moké na na yango en tout cas biso ni oso tose batobelé ngai la yo peloko la tozala ki choqué na komona photo ya moana bat publier angona place publique pe batia croix pe ota la makamba parent entre bango baza bazako komana concernant bana ça fait mal ça choqué et pour la petite euh, mia la fille à noella et pona le petit Oazali azali ya né en tout cas est choqué batou tout comment on a été ba na baza ba innocent ba ko ba yako, ba, ba, to, ba mikolo ba koti na o eza dispute na bango na o eza ba conflit na bango et pourtant bana batu ba yebi atandi ka place bandite et concerné pe bangote en tout cas eza e sengoté eza ki te, mba to côté ba belé ba sepela ki n'angote et lelo namoni moni noela a ko sala osala a e co coma concernant licambo yango alobi boyé to tanga en, yango ensemble j'ai accepté sur votre insistance de changer de photos tout en assumant ma publication parce que j'estime que nénea n'aurait pas dû répondre à la publication de ruth qui m'est cité en disant boza macasi n'a cobaqisa ba zéro pendant que je détiens une liste de décharge Et conversation confirmant sa malhonnêteté envers moi et son arrogance diabolique. Si cette dernière estime que, bah, qu'elle qu arrête d'inventer des inepties, ayako samba et longona frère naïé, c'est tout. Quant à sa maman, elle n'est pas meilleure que les autres parents, que sa fille vilipende dans ses publications. Au moindre dérapage, j'appuierai où ça fait mal. e lesautressi on de famille du reste asala oyo alingi mai mbongo na nga akolia ata 1n dol te miso ya bato ekosaka makasi nasilisa na nanu na noel wana eza makambo noel akomi na pokwa lelo concernant bato ndenge bareprochaki ye ndenge apibliaki foto ya le petit atiaki croix na frant na ye ke... a souhaité malheur pour la moana wana il y a lobbyes réponse par rapport à o oh, nene à comment qui en tout cas ayoki à a longo liango et en tout cas on oh, a ko senga bango mi balé en tout cas baba problème na bango ba réglanggo bango mi balé ba éviter ko cote sabana ba, ba éviter ko cote sabà parent ba éviter ko cote sabà tierce personne qui n'ont rien à voir na, na na deal na bango na affaire na bango place baba bandaki placebakomaki na coopération bango ba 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 na bango batemoin baparent bazalaki te bana bazalaki te donc évite dajouter des gens bakoma ba bavictime ya makambo na bino et anene ya entoukas ma sur lào tu yes si tu mécoutes evite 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 de problèmes mbongo ya bato mbongo ya bato mamafuta bakomi bien akomi noela alobi mbongo na nga okolia ata 1 dolar te miso ya bato ekosaka makasi ma ser swat prudante eza mbongo ya bato mbongo bakolutu baloba makambo mibale eboma mokili likambo ya mwasi na likambo ya mbongo mama zala prudante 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 deja nayoki ke ogeraka babien ya bato mosusu entre autres ya bachancelle mbe mbemba e bafamiabato ba, ba. ba ozokta ba, obia motuatreabamakambo abato a bambongo ba, ba, ba. ba ezalaka makambo ebele mama bayatela vie, ba vie na yo po selo badire ya noela autrefois alobaki tua de problèmes d'argent avec plusieurs personnes keba mbongo ezalaka makambo batela vie mama swit prudante luka solola na famile na yo na baparant na yo na bayaya na yo baluka noela bo arranger alamiable